Tokomi na ngonga ya kopesa temoignage oyo azali na ngo aya liboso. Nga naza na temoignage nzambe asali ya mingi. Bandeko hallelujah asali ya mingi ebele boloba hallelujah hallelujah. Nazali awa nake epai ye ata mupepe mbonge eye naza awa kole ciment te. Amen amen. Mona okokoka nga te nga yeyo naza awa nga nawuti mboka nakimaki prison nzambe apesi nga mayele ya kokima. Hallelujah. Nakotaki prison pona betaki prof ya ecole nakotaki kuna na mboka bakatelaki ngai 2000 dollars ata bino moko. Mokili elingi verite te yango bazo bundisa nga nga flora nako tika te nalobi boye. Hallelujah. Nazelaki butu ekoka nakimaki prison ndege naza awa bazolukisa nga na mboka. Naza declare wanted na mboka na biso balobi naza kuluna est ce que nga naza kuluna bandeko? Kuluna kuluna.